Babote, bambote, bambote. Baya mwasi, hiver yango eye yaya. Ba 12 pouces mpona ba vrai bebe oyo balinga basuki ya milai te. Oyo euti na Wendy. Euti Inde. Ya propre 12 pouces. Yango 12 pouces. Couleur oyo mer esangisa. Oyo orange oyo yanga moko ya ya bino te. Rouge pe oyo yanga moko. Oyo pe noir, moni molai nango yango oyo. Bana Canada ye. Tala bana Canada. Euti Wendy, Inde. Ba cheveux naturellement naturel. Naturellement naturel baya mwasi. Ya rouge nango yango. Awa toke na bino na ndenge afro. Bato balingaka afro oyo ebimisa bilongi mikie wana. Voilà. Toa na couleur rouge, toa na couleur tout noir, toa na couleur marron. Oyo pe marron chocolat. Oyo ya mikuse pona ba mère. Kolingalinga mo ebele ba charge na mutu te yango oyo. Oyo toa na couleur rouge noir, rouge na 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 na, na se, awa noir na likolo. Donc awa pe toa na couleur multicolore chocolat, soki pe marron, awa toza na oranger. Awa c'est la cano quoi. Kano kano. Donc voilà. Ba perruque yango eyeba ya mwasi. Nga nayebisaki bino natekaka mbula zomi yango nazoteka. Mbula zomi baya mwasi na okota live siko. Chez Henri Makwax. Après notina bino ba rideau. Ya mwasi 12 pouces mais milaye suki nanga ntina kingo na olata yango mpo bomona yango ya kitoko. Oyo nde couleur oyo nde ya ngai, pardon, tobombana tobomana te. Voilà. BBC na États-Unis yango. Donc voilà. Nokota live sikoyo, lokola tokomi no 15 heures comme ça tosolola.